Pouvoir, il y a peuple. Émission, il y a Banamboka. Kibokondi, ezali ya population. Ndenge Mobekoli Kondi, ezali koloban article nango 5 ET. La souveraineté nationale appartient au peuple. Politicien, Bayimboka, Ouasana likambo ya koloban. Tala lolenge bokutani ebele, liboso baitando ike pona kozela émission na bino, oya population, parce que biso, Nabino, tozali bo moto moko, tozali sika bato moko, pambate, émission Nabino pouvoir ya peuple, izali bongo, émission o etalaka ba pasi na biso, izali oyo baimbo kato mona ka babetaka yango kara, mais biso na biso tellement bolingo ezalaka bongo makasi tolinganaka ba moko na ba mosusu yango ete bozalaka ebele pambate kotalaka chaque mardi, jeudi, pe samedi. Émission Nabino pouvoir ya peuple oyo elobelaka kaka makambo ya peuple oyo akendaki na monaki bongo na 2018 na se ya mbula tokendaki ko voter président de la République, tokendaki ko voter ba député lelo ba benga bango ba excellence, mais biso toujours nzala, biso toujours kozanga courant, biso toujours ko travailler sous pression, biso toujours ko travailler na ba conditions malamu te, ko lia bongo ezali kaka pasi kotambola na parlant même pas transport difficile, ko tangisa bana likama kaka biso, mais bango te, bango, les temps à autres, la situation de vie a changé, mais biso kaka nenge tozalaki, to votaki bango na 2018, pe li susu, toki susu koya ko voter bango su na 2023, lo lenge ka bongo bango na bana na bango bazali kokola malamu, bazali kolia malamu, bazali koya minene biso kaka pasi, pe koloba tokotika koloba te. Bolia susu boza susu belé, na ningaki na loba na moni bongo petit peuple ya Kimanteke, petit peuple ya Mongafula, petit peuple ya Boadi, petit peuple ya Kanluka, petit peuple ya partout na moni bino so pesi bino ba mbote belé na bosanité, petit peuple oyo boza na prison bakangi bino injustement bazali ko sambisa bino te depuis bozalaki na prison bozali koyeba te bakangeli bino nini pona nini tisiko bozaka retenu kuna na prison centrale ya Makala bazali ko sambisa bino te naza vraiment de cœur na bino pe pouvoir ya peuple boyeba ke même talelo simbité lobby simbité, mais avec cette pouvoir ozali ya peuple lobby ekosimba. Voilà. Tozali na mwana mboka oyo aye kotala biso na mkoa lelo na plateau na biso na ye tozoko beta penza bongo masolo ya ba élection, penza bongo masolo etali ngai na bino, masolo etali population congolaise. Numéro ya téléphone est affiché, bo hésiter te ko komela bino mayenyo so bokozala na yango posa ya kokoma na émission na mkoa lelo, bo hésiter te parce que toko répondre na ba mituna nyoso bokotuna biso. Tozali bongo na mwana mboka oyo azali analyste politique abengam na kombo ya Patient Nzengu. Azali invité na biso mukona lelo ndeko pasi mbote ndeko journaliste pe matondi ebele pona invitation na yo ya mukona lelo na sepeli mingi nazaki koyokela yo na musika lelo bosolo ezali pe etando ike ekolakisa solo nini ozali pe nini tokolobela makambo maye obongisi lelo pona bana mboka. Merci beaucoup pouvoir ya peuple invité na biso mukona lelo yango wana tokokende directement pona kotanga quelques lectures ya ba actualité oyo toyeba lolenge nini Kongo ya biso ezali kotambola pouvoir ya peuple RDC élection 2023 au cours d'un dîner de presse organisé ce lundi 16 mai par la CENI plutôt. Denis Kadima, président de la centrale électorale, vient encore de confirmer à la presse que les élections auront bel et bien en 2023. Nous sommes en train de travailler sérieusement pour qu'il y ait des élections 2023. Ceux qui ont des doutes ont l'air demandent tellement d'attendre. Il ne faut pas qu'ils soient surpris parce que nous aurons des élections, a déclaré M. Denis Kadima, président CENI. Il promet de bien collaborer avec la presse congolaise également. Aussi, comme en 2018, les Congolais voteront avec la machine à voter aux élections de 2023. Et de l'autre côté, M. Denis Kadima qui déplore le financement tardif de son institution chaque mois. Mutazali kolela bonga zali halobi bazali kopesa toujours bonga complet bazali toujours kopesa mbongo tenenge longo bani chaque mois, mais est-ce que penza ba élection otokozwa tuza kotala sika tuza kozimbile 16 mai 97 au 16 mai 2022, mesdames et messieurs, 25 ans après jour pour jour depuis l'abandon au pouvoir par le dictateur Mobutu, quelles sont les avancées que la RDC a connues après le Zaïre? Voilà. Wane zali bongo makambo etali petit peuple. Est-ce que na Zaïre, ba papa na biso to ba boko la biso na Zaïre, bazali ko somba ikolo ya fufu na mbongo tozali ko somba lelo transport bazali ko zwa longa ka lolenge wana to koloba ke lelo il fallait
tozala ndenge toza boye bien tokolobaki lelo faki tozonga na Zaïre bana mboka boza ebele boza kolanda biso na banza ete bo charger bo recharger plutôt déjà ba crédit na kati ya ba téléphone abino pona ko komela biso également pona ko benga parce que tango pe rediffusion émission o elekaka chaque 6 heures et ça la kaete nano la mukite me baimbo ka population congolaise o ya la mukaka 5 heures akende ko lukela bana akende ko teka mapa akende ko teka maya ça la receveur donc asala ki receveur tango bala mukaka na tongo batala ka émission oyo kozana on a pongi mais bazali ko benga yo et ça la dérangement te. En tout cas je vous encourage encore nala la télé olenge bino pe bolala la té biso pe to kolala té moi na mboka patient journaliste est-ce que les lomboka na yo Congo yo botami na Congo osali Congomani soki to lobi to beta lisolo ya Congo obetaka yango obeta lisolo ya Congo nengeni osalaka fier ya kozala congolais osalaka fier ya kozala na ba dirigeant congolais ou bien esalaka yo pasi pe na mawa kozala na ba dirigeant congolais pe esalaka yo pasi na mawa kozala congolais matonde mingi esalaka ngai sengo kozala congolais ok po ezali mboka oyo mokonzi mokili mapata pe na se lingaki na maele na epo ete na botama na baboti na ngai racine na ngai ezala na mboka ya Congo na oyo etali bakambi nazalaka na pasi moko ndeko journaliste pasi yango ezalaka nini pasi ezalaka ya te omoni nazwaka dimension ya gestion ya mboka na biso na biteni mibale okay. eteni ya liboso ezali oyo na lopoto balobaka aspect social eteni ya mibale oyo balobaka aspect spirituel na oyo etali aspect social tozalaka na bakonzi oyo akonstataka réellement que makambo tel ezali mabe mais so koti na bokonzi aza na capacité te ya kofédérer bambeba oyo ya monaki ntango aza na bokonzi te kozwa yango sikoyo kotransforme yango po ete bana mboka bazwa changement eza kobosana et po ani kobosana c'est parce que eza kozanga à quelque sorte leadership moko boye ntango akokota na bokonzi akokota na badistraction omoni quelque part nga nazalaka un républicain c'est-à-dire ceux qui moto asali malamu soki aza mabe asali mabe nazali te mpona kosala politiki ya bakongolais ya kofinga koloba mabe ya bato donc bato nyonso baza badiabolo te omoni ndeko Kabila ntango akoti na pouvoir eloko monga na ki reproché azaki na vision te sur le Congo ayebaki te nini azali kosala mpona Congo ayebite na kobanda wapi na kosuka wapi okay. mais mbula misatu mine azwaki vision soko bandi olanda ba discours na ye ya 2005 2006 abandaki ko comprendre koyoka nini elingi kosalema mais ye moko atikali akoti na buzoba ya bakongolais bolimbisa ngai mpona terme buzoba ya bakongolais eza vérité lolenge nini omoni ndeko Kabila ye na projet otolobi 5 chantiers par exemple ezalaki malamu mais tala distraction akoti distraction imperium olia mi concentrer na pouvoir eke voilà. Guerre kuna na este avant de babite baye bakosi pa bande kona ba bazaki pemena te mokonzi omoni il faut fédérer batu nyonso yo pembeni na yo soki ba pembeni na yo ko gérer bien te to sala consultation nationale tenge to zakarishi na bamo basali consultation tango nyonso wana bakongomani baza kokemba ngonga pesa koleka ngonga pesa kokende économie pesa kotambola te ye azwi soki mbula soki sanza motoba ya kosala consultation tant consultation esili te cha gouvernement union nationale ndeko na ngai ezipe ngonga te na république ou bien na mboka oyo ezali mboka ya mibeko bakambaka yango na masolo ya koyokanaka na bapolitike te bayokanaka nde na mibeko mobeko soki elobi pesa bakongomani lutiliki yo bunda en tant que mokonzi opesa bango lutiliki okay. soki mobeko elobi kongomani esengeli alia biloko oyo ezosalema na mboka na ye yo mokonzi ka kolanda makelele ya bapoliticien mosusu parce que lole baza kolinga nini akota pe na majoire oyo balobaka na lopoto adame abenda mwa part na ye yo sala lolenge ete bakongomani bazwa tomate bazwa matungulu bazwa ndembi balia okay. alors ndeko akoti na mwa aventure wana te consultation tango non union nationale esimbi te dialogue inclusif non toke na dialogue te oya cité te kojo asimbi te 5 ans ekiyi pupupu esi lelo ndeko Tshisekedi aza na pouvoir même distraction
On va commencer par là. Non consensus, tobima na Assemblée nationale, tokende boy. Et sengeli yangwana nazo senga. Tango za mokonzi ozande ko congolais, ozolanda biso, ozana makoki olingi o gérer. Kolanda makelele ya bayi. Ndeko pasa kasi na lolenge nyoso tango zala keno bazali ko solola, ndeko lobiki to zala riche na bamo, bamo nyoso ba trouva kawana tusuka pona ko sala makambu oyo ko sala que bango basala bien. Alors profite pe intérêt ya petit peuple o bakinda ko vota bango sala kanini. Mais peuple na biso nde azali ya mort, alimbisa ngai na koyebisa yango, ayebi ko réclamer te. Ndeko na ngai. Okokuta na quartier moko, nalingi ko citer yango te, eza na Monga Fula. Voilà. Okokuta bato bafandi tolo basanza moko. To des semaines ndenge baloba. Bazangi lutiliki. Lutiliki ezate. Okomona muto ala mukite. Akenda ta koloba te ba voisin bino tokende kotala bato asner. Mais soka yoki te politicien lobby, to bima pona loi wana. Bango anambango. Kasi soka kepa politicien na suka oza 5000 fa basombe la bana lipa. Nde kozala morphe yangwana. Un peuple amorphe ne peut pas développer. Na biso bato amibeko tolobaka un droit et droit lorsque tu sais les réclamer bien. Donc makoki na yo ezali ya yo ceux qui oyebi ndenge nini yako sembola yango po ezala ya yo. OK. Alors yo ozotala makambo. Ozozanga mai, ozozanga lutiliki. Nzela ekufi. Et puis mo mususu bandeko nanga ba congolais. Tika makambo tolembi ya kobongisela biso. Kasi ba réclamer be mingi balembi. Politicien congolais azana culture démocratique te ya kosala makambo. Aza moto il faut ko rappeler ye. Bima na nzela. C'est ça la démocratie. Tout le monde yango na ba France a pays évoluer. Soka bimi na nzela ba ko beta ye ba ko bokela ye gaz ya lacrymogène. Ponde ko na biso congolais azo confondre démocratie na revendication. Tango akobima na nzela ole abima revendiquer akobanda kobuka biloko ya bayi kongomani mususu abandi koyemba mafinga sikoyo yo oza peuple ya lolenge oyo ozomi okozela développement colonie ekoya te e mwana bayi politique ndenge bazaka na mayele belé aba nazo peso exemple moko ndeko mende à l'époque ministre ya communication et média ba chauffeur na biso ya Kinshasa balobi tracasserie leki tozo sala grève toko sala te ndeko Kabila bengi. Mais porte-parole nini kuna excellence kotungisa mate ba chauffeur congolo bakoka kanzala te 12 heures bako bima na bango et 12 heures bazongi na nzela yebisa ngai sikoyo peuple ya lolenge oyo ozondi makoko développer te. Le développement c'est quoi? Pour nous qui avons étudié les droits communautaires, développement ezali ko bongwana ou bien mbongwana ya makanisi na mutu ya mutu. Donc lo lengo zo banda ko bongo la makanisi na mutu na yo nde yango développement ya bandi wana. Yo ozi biloko bwaki na poubelle na canal e boucher mai eleli obimi mama Denise mama Olive na Denise ndeba bwakela ki yo biloko kuna basombi transcoisa ya biso songa biso yo za na kanda ya leader politique na yo po azulwa te azu eloko alingi te obeti transco wana mabanga utumbi yango e panzani ye leader politique akotaka kuna te yondo kotaka kuna na sensa e panzani ozomona ke responsabilité comme partagée biso moko tozo revendiquer tozo revendiquer mabe toza amorphe yango bato wana bamoneli biso musala wana aspect politique et spirituel nazaki koloba ezali nini mukambi zala pe mukristo bangaza kokamba ezali eloko yo na Biblia ya Nzambe alobaki ozali musali ya Nzambe. Musali ya Nzambe ezali kaka te ko telema na etumbeli koloba makambo sakola te. Voilà. Ezali pe koloba keno kosala pona bakongomani bayoka malamu balia balala malamu na kimia. Nzambe ndalinga ko zala wana. Mais okomona tango bakokota. Azaki chrétien to yebaki azaki okende na assemblée moko. Soki akoti na bokonzi naza contre ba religion mususu te. Akomi okende kana catholique. Tango kuna pe ba monseigneur bakobeta ye makofi ya maloba oh non bango bakomi ba politique batika sultani bakende ko sala parti politique non soko za mu Kristo basali Nzambe ba yebisi yo kende ko sali mabe ko sala musala soko za mu Kristo ya bosolo ko za na bolingo Nzambe ba tolingana moko na moko donc tala makambo misato oyo biso ba kongomani tozali na makokite yako senga o ezali ya biso soki tolingi to senga tozo senga ngo mabe tozo senga ngo te tozo senga pona intérêt ya politique
courant ezate tozo bimate Fuka politique aya kotindika biso politique aya poto bima. kotindika biso poto bima bino moko te siko politique po aza kuna ayebi ke bino pe bokomi buzobazoba eleki amoneli bino atali bino. Voilà. Merci beaucoup, Ndeko Patient. Toujours qu'on bêta siko lisolo ya ba élection en 2023 ozali ba imboka nyonso bazali kotuna pe bazali kozela que na 2023 basala effort ya ko sanctionner en tout cas mbalo en tout cas na éviter en dehors ya mo sanctionner na éviter na ko trouver lango sous monini. Il faut que les lisabatu oyo effet papa Tshisekedi alobaki ete soki baye na ba mbongo bolia yango kasi bo voter bango te po ezali mbongo ya Congo mbalo pe na fo batu ba comprendre que oui bato pe na ba bouffer mbongo nanga nanko mais ba voter ngai te parce que bayebi ke na za aventurier bayebi ke ata batini nga na parlement na kosala eloko te parce que eloko ya liboso nanu ya liboso soki abimi député suppliant na ye ya kozala leki na ye soit mwasi na ye soit mwana na ye eloko déjà liboso yango wana donc elakisa da ba faux signe ya liboso yango wana. Élection en 2023 tomoni susu mwana mboka kati mois ali président ya CENI abengaki biso lundi biso bata presse pour confirmer biso lisusu que non en 2023 ba élection ekozala batu basala distrait ou pas batu baloba ou pas na 2023 élection ekozala. Et de l'autre côté nekonanga kuna tozali komona lisusu batu ya opposition soit ya résistant de bazali komi benga na lamuka ba mate fa les autres bazali koloba ete il faut nanu bakuta na basolola parce que bazali sûreté que na 2023 kadima kosala ba bonnes élections il faut bakuta na basolola siko lolenge nous allons kosala analyse pour na petit peuple ako gagner nini pe importance ya makambo non c'est pas ya peuple biso eza nini na kolobela makambo lisusu na biteni mibale eteni ya liboso na kolobela biso petit peuple ya mibale na kolobela bakambi na bakambi ya makambo ya maponani. OK. Ndeko nanga journaliste omoni ezali mutu ya munene na émission na yo po bakongomani bayeba makambo. Ezali temps ya ngoyo boyeba. Tango okende ko voter tika vie na biso wana lataka cravate bien ndenge obeti yango wana. Tika vie na biso wana père na biso wana lobaka français malamu. Tika wana zali mwanetu vie na biso solaka bien na tongo bien mwanetu mpangi ya munu te tala muto monike azali na makanisi pona mboka échange ya liboso ya mibale. Tika makambo ya te opesi nini tolia nini oyebi ndeko journaliste yo ovotaki mutu po apesaki yo 5000 francs olati polo na ye tango akei kuna ke ko récupérer mbongo na ye oui ozo réclamer nini lia polo lia 5000 olia esili mais soki ovotaki ye osengi eloko te olobi na tie yo wana lobelanga sala makambo akozala redevable alors bakongomani esengeli boyoka kokende ko voter mutu te parce que azopesa otoliete siko ok yo oliete ayena eloko apesi yo mai apesi yo mungwa apesi yo sukali olie lobi o continuer na passe okomi kolela te liaka kaka sukali apesaki yo wana apesaki yo voilà parce que ozalaki mayele te soki ozalaka mayele olinga tuna tata ye olinga lobela biso ye na likambo etali makambo ya bosoto mayele na yo eza nini soki mokelo mibeko kei okosala nini ayebisa yo zala besoin apesa numéro na ye ya vote kozela ta ya kopesa tricot parce que tant ozo pesa tricot taila makambo tomona ki nani candidat moko atolingi ko citer makambo na ye ko citer kombo na ye te na chango bato ayebi ke na quartier wana apesa ka bango biloko na ba vélo na ba moto ba voter ete agabi bo pesa nga biloko na ngai ozo comprendre esala maka na Congo élection ya bongo et puis bino pe ba congolais bana ngaba masina kimbantseke monga fula bo kan luka soki mutu ayo omoni abandi kopesa yo polo sukali yebisa eke oyo kosomba nga po yo kende kolia na bana na yo o vivre malamu ngai na kemba yebisa eke na kovote yo soki nazali assuré que ozali na mutuya ya kosala et soki ekokite na kosanctionner yo. Et alors concernant makambo oyo ya masolo ya mapona oyo matupona mekoza 2023 senya lobby koto yo bandeko résistant bandeko ba opposant ba lobby il faut na nuba solo la te na lobaka yango mba yiso na lekaka na etando inene bandeko balanda biso na etando eke bayoka ngo
na mboka oyo bobengi mboka ya démocratie ou bien démocratie basololaka libanda ya ndaku ya bokambi ya mboka te. Voilà. Basololaka na kati ya ndaku. Ya ndaku ya mikeli mabe. Ouais, ezaleli mabe oyo tozwi na kati ya Congo ko banda 1960. Tokenda ko négocier indépendance na dialogue. Résistance muke bana bako na pesi bangombo de place bazali na moni basi ba changer comme parti politique. Basala mwa malamu puke na kala mukuna makambo yinda po baboyaki marche ya meeting ya Nkondo Kasavu. Voilà. Alors, botika makambo ya négociation et ko développer mboka tokende na dialogue te bana mboka depuis dialogue wane banda aussi bozoni webinde ko R Tshisekedi andimi azosola na ndeko Mobutu bato babeta banzungu awa Zaire kobo ekobo basololi Zaire bongate ndeko Kabila akufi tozo commenter te eza makambo ya Kabila mwana koti te toso toke na santi awa awa tokolia mbala misatu na jour pasi na pasi eye pasi to dialogue 5 awa fumée blanc ndenge bazaki ko bisebino bolali kuna moi pongo biso ba politique to koloba te ekobonga to sokomi place to kono FCC caché te discussion Tshisekedi Kabila ba kongomani na ka ko yebisa bino chaque fois que beaucoup yoka que masolo biso résistance biso majorité onga président de la République je vois que nous sommes en impossibilité to sala malobi to solola yeba ke boko tikalaka ko bonga te mendeko yo ozali moko ya analyste politique le lengi na présenter ki yo ne bandela émission ndenge ba Kongo bana Congo baza kotala biso na banza ete na ngonga oyo bazali déjà kokoma botinda ba message téléphone ezali to kotanga ba message na bino et alors ce qu'il faudra que proposer quelque chose bana Congo ba Kongomani basala nini bandimela muto alobi ke non élection fait ça en 2023 ou bien bandimela muto alobi ke non muto wana ko sala ba élection malamu te na 2023 il faut na nuto banana ko solola. Qu'est-ce que vous suggérez? Ndeko journaliste esengeli d'abord bande ko ba congolais ba na yo kaka pasi élection ezali cadeau te ko pesa ba congolais mobeko li konzi elobi peuple azako salela makoki na ye na ko na vote pe à travers lakisi elongi na ye. Voilà. Seni azako salela biso maponomi comme cadeau te. Régime ya président Tshisekedi ezako salela biso maponomi neti cadeau te. Ezali droit pona ba congolais. Ezali devoir pona o nyonso azako kamba. Apesa misolo po ete maponomi ezala ko salema mbula mitano nyonso ekolekaka. Et ça la capacité que tous à l'amboka na biso ezala mbala yiso. Oh non, il y aura élection, il n'y en aura pas. Voilà. Oh non, communauté internationale et puis naza koyoka mabende konangai. Na yoka kakanda e matakanga na motema. Alikambo nini papa? Oza komona bande ko ya ba mboka misusu baye toyeko tala makambo na bino maponomi tozo linga keele kana kimia to soutenir bino to financer bino. Mais ba kongomani yango na bozo bonga te boyoka yango. Tango bato wana baza koya ba ko imposer bino bakambi. Bakolo bate to sala boyangwana na sepelaka to linga te nazali kabiliste te nazali muto yazo soutenir idéal ou bien ba idée républicaine na sepela kita konde Kabila lobaki to ko sala maponomi na mbongo na biso moko mituka ya bampulus na mapinga. Mais est-ce que tu as un bon parce que il y a en français il y a une différence entre exemple il y a une différence entre les élections et les bonnes élections. Nambon on a biso moko. Est-ce que tu as la élection mais tu as la élection ya malamu. Biso to kominano na loleng to kominano na kapitolo bana bosolo. Ah, loba penza solo. To kominano na makoki ya kosala makonomi. Ya malamu te. Docteur ba ke ba ponami oyo depuis to banda ko pona awa nanu salama ya malamu te. To banda Mobutu ti lelo to tikala ko sala maponomi ya malamu te. Ya ba gouverner na nozo monati. Oyo ba grand électeur baza ko voter. Donc tozo kende maleme. Mais pour maponomi ya malamu esengeli ba kongomani ba yeba. Oyo bi jour ko koma te komi ora maponomi ba kongomani ba lobi tozo voter non. To ko voter pour tata mo voter sanction directe. Voilà. Donc, maponomi ya malamu, il n'y aura pas des élections parfaites partout au monde des alités.
mais kosala maponomi malamu ezali kosala nini ezali kotosa ngonga oyo mobeko elobi voilà ezali kotosa ngonga oyo balobi ke bokonzi na yo ekosala mikolo boye voilà ekomi wana maponomi esalemi nde maponomi malamu mpona non mais maponomi malamu so faut kobimisa mpe bato oyo bana Congo baponi mais bana Congo esengeli basala oyo vigilance citoyenne est-ce que bayebi kosala vigilance citoyenne tant que kotinda bato era maponomi yaka yo moko oyebi na koyebi so eloko te ere ya vote okomona ndenge timbongo ezotambola na makambo ezotambola déjà bachef ya bacentre congolais alingi aya kuna bina azokende kuna eza cop nalia 5000 ya candidat wana olie 5000 malamu lobi okontinue na souffrance kolela te encaissé oyo balobaka na lopoto na droit que nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude oliaki 5000 oliaki saka sucre fanda nango ozolela ni parce que soko oliaki yango to lobaki na lingi makambo ezala malamu olinga ko exiger qualité. Voilà, merci beaucoup ndeko patient nzengu pona ba miyano na yo na mkona lelo na banza ete bana kaluka eta changu monga fula moamba pesi bana lubudi luka na lubudi nganda mbote kuna na kaluka na banza ete bazali ko sepela na yo lolengi no zali ko lobela bango penza maitali bolamu na bango eza osala penza pasi komona ete en tout cas na lobaka neloko moko na biso ba jeune oyo toyebaka ete citoyen Mbosso lelo azali président de l'Assemblée nationale, mais citoyen Mbosso lobby après lobby akozana posa, akozana susu, akozana posa ya kofanda na ndako apema. Donc biso nde tokoya na ba place ya ba citoyen Mbosso wana bango mikolo mingi te fo ba ba patient. Citoyen Kengo Wandondo apemi, afandi na ndako apemi, ezali lolengo ndo biso ba jeune nde tobongi kozwa conscience parce que lobby après lobby il faut toyeba que non la l'avenir de demain est à biso jeunesse. Donc ceux qui ont eu conscience et que ça la pas si mingi. Voilà. Ndeko patient 16 mai 97, 16 mai 2022, 25 ans après. Il faudra faire une lecture. Au Golobaï il fallait que tu kala na biso kaka na Zaïre. Na tata wana ya dictateur wana zalaki toujours koloba makambu oyo ya ye ya pona mboka ezala papa bomoko mama bomoko dictature ou bien il fallait qu'il l'élope makambo évoluer to comme la démocratie pour que ba passer se multiplier boy s'il faudra faire une lecture ba kongomani ba ko retenir nini ba ko comprendre nini na sepeli na kanisi mokolo wana nazalaki na frontière ya kamonya na tata na ngai pe asonam voilà azalaki lipinga ya mboka bango bazalaki bato oyo président Mobutu atinda po ba bloquer ba frontière côté Angola. Tokenda na mama na ngai na yebi peine oyo batata na biso bamona. Voilà. Ti aya kozonga na ndenge afdele akotaka. Et tata na ngai a décida à l'armée na ba souci ebele pe akufa pe à son âme là où il est. Mon soldat que tu es. Je suis l'enfant d'un militaire et mon grand-père militaire. Il est retraité aujourd'hui au camp Kokolo, que je salue en passant. Donc je porte son nom. Na botami na armée. Voilà. Na yebi pass ya basoda. Ya bana basoda. Ya bana basoda na yebi yango. Nde yango na nde na zakaboye. Bana basoda bazala bateti oyebi. Na yebi yango penza te ke bazala bateti mais na yebi ke bazaka nde ba revendiquant. Balingaka nde makambo ebonga. Mais bongina noté nazo encourager bango place bazali voilà tout oyo bino bande ko nangai biso bokende ko voter buzo bate po batata na biso koko nangai aza retraité ti le lozo 10 000 francs chaque mois 10 000 francs quelqu'un qui a travaillé pour ce pays na armée retraité bazo pesa retraite wana ya munoko mais atikali kozwa oyo balobaka te retraite zwa yango kende ko bongisa azo fanda na kanti lelo ezali pasi tozozongela makambo ya olobi dictature oyebi ndeko donc il fallait qu'il vive dans la dictature qu'on vive vraiment malamu to ko vive na démocratie lelo ne bela ba pasi c'est vrai que naza républicain naza peu démocrate mais Congo ezali na prête pour la élection limbisa ngai bat bakomona ngai drôle yango na biba ko koma pe message bakoloba me muto wana linga loba makambo nini bakomona ngai drôle
mais ba tala maloba te ba analyser yango. Au moni Congo, ngai na lobaka yango pona ngai. Il faut une dictature éclairée encore. Parce que nous confondons la démocratie et la liberté d'expression. Soko monika ka nazo kende musika te. Zoaka ka na ba commune. Au mona ndenge gestion zo sala. Contrairement, tango to sala kina une petite dictature. Mais na lingite dictature ezala na ndenge mu président Mobutu azala kina ngo. Te élection est salée mais dictature éclairée. Voilà. Mon frère, yoko kendelelo na Corée du Nord. Oloba te président coréen Kim Jong-un. C'est un faux monsieur. Ba coréen ba petelo maboko. Papa, est-ce que vous en avez courage à oloba yango? Pour nani le courage te. Yondo zana mituna na opposition mituna te. Voilà. Mais eza pour nani? Yoko kende na Russie oloba ke président Poutine azali malamu te. Donc, nous ne voulons pas une dictature. Ces pays-là, ils organisent des fois des élections. Quoique, je vous ai dit que l'élection, ils ont la malamu kakate. Mais, ça a été un peuple nayo. Atanga, à Kotabisi ya malamu, à Kendekelasi, Ali ya malamu, Asala Musala, Afuta mape malamu. Bana bakola malamu. Bana bakola malamu. Chaque année, nous produire autant de millions de diplômes de chômage. Oezo bima na libanda na mboka. Et ça na musala te. Yango to na ba kambiste belé, to komi na ba wewa ebele parce que misala les alités. Politique normale les alités. Et donc, ngai na lingaka pona ngai. Moi dictature moko boy. Ya ko beta batu te. Ya ko nyata bango te, mais ya ko imposer gestion malamu pona mboka. C'est ainsi que ndeko musée Kabila na mouvement na ye. Na utaki lo bango des fois aussi na ba émission mususu. Que nazaka d'accord te na afde. Pour crise n'a pas su. Afdel baki ko libérer biso. Obosani que non, zaki libération. Quand on libère un peuple, quand Nelson Mandela a libéré le peuple, vous avez vu ce qui est devenu la foule d'ici. Oui, oui. Mais libération na bino wana ezanini. Ezaya bato ba mi enrichir, ba benga ba indien, bazala na ciment, na carburant, na nini. Soki Tshisekedi alobi po futa mpako, ba boyi, ba matisi biloko na zando yike na zando ya binene. De libération. Libération ezali monnaie na biso eza na valeur te. Libération ezali mbongo nyonso bokende kotia na ba banki ya bapaya. Libération yangwana. Libération ezali bino bomatisi ba étage ya minene. Ba kongomani bako kemba bazangi lutiliki. Mobutu bolobi dictateur. Atiki yinga. Mosali na yinga ni. Tolo bangonana. Atiki po Maréchal. Bino bosali nini? Bino bato démocratie. Parce que esa démocratie vous comprendre te. La démocratie doit être innée ndeko journaliste. Tozali na bandeko politiko bazali inete na démocratie. Mais bazo sala makele nous sommes démocrates, nous sommes démocrates. Ceux qui baza démocrates, nazo pesa exemple mokeli misangai. Zo ba parti politique. Nandenga mabete bandeko bali misangai. Président Jean-Pierre Mbemba à la CPI depuis plus de 10 ans. Il était toujours président de l'MLC. Oui. Vital Kamera en prison président. Oui. Est-ce qu'ils sont démocrates? Pour nani kezaka ba président na et puis ekolungwa du père office. Si vous êtes démocrate, les partis c'est un bien commun. Au sali 5 ans, comment bandela na kuna tika pe batu subakamba. Ndeko la kisayoke démocratie za namboka. Mais kuna ya zali fondateur ya parti na ye azali visionnaire ndeko. Tozonyo sona lopoto pe na poto. Soko kei na parti ya François Hollande. Otuni président zanani. Bako biso te président oya sala parti wana mwana na ye ou bien koko nenda za kozala. Tokende na Afrique du Sud place à Mandela. Ba parti na bango ANC. Okokuta balobi famille Mandela na ba mususu nde bazo continuer. De sali ko banda déjà na ndenge na yebisanga yozo linga démocratie na mboka na ba parti o ezo conquérir poto zo pouvoir démocratie ezalité. Et kozala te ya mwana na lobby. Il faut une dictature éclairée. Il faut revoir la constitution. Il faut revoir. Ayons le courage de le dire. Nous avons copié tout parce qu'au nom de la guerre, nous devons revoir la constitution. Il doit y avoir une révolution constitutionnelle. Ça, je l'ai toujours dit, je n'ai pas peur de quelqu'un, je l'ai dit tout haut. Nous devons avoir la révolution constitutionnelle. C'est-à-dire que tous les gens makoki tolobi, mon conseiller mboka demi a télémé à lebi bandeko ba congolais. Na moni ko constitution zo kokate. Na zo bengi sabino na référendum. Ce qui bokondima to longola yango to sala constitution o eza biso. Esanga bangoni. Non, mais bazali na bobangi parce que bakotaki na boyibi na pouvoir ya te ba
étranger bakoti bango kuna bakozana bobangi baki ko déposer bango ya ko déposer ba ko déposer tolinga te tokutozo ka pays muke kazo tia biso mal à l'aise mikolo nyos tozana kanda na kango Kigali bakwande bazaka même mwabi lokota mabe ata bazamu ozomona bazotuna ndeko Kagame balobi oza dictateur abi pays nyos eza souverain ya komigérer ndenge biso tolingi démocratie un grand pays au centre de l'Afrique au centre du monde nini tozosala ndeko ozali congolais ozali mwana mboka en tout cas awa tozali kobeta lisolo ya Congo na motema mobimba parce que ezali émission pouvoir ya peuple article 5 na lobaka na rappeler na bino bayimboka voilà epesa biso baoyo babenga petit peuple epesa biso pouvoir parce que biso tokenda ko voter bango na sima ya président Mobutu paix à son âme toyebi président Kabila le père président Joseph Kabila président Tshisekedi ou azali actuel Félix Antoine Tshisekedi ou azali actuel na pouvoir na bango misatu wana ndeko nani azali to azalaki au moins na espoir pour na que petit peuple lelo azana pouvoir wana azala malamu lobby après lobby na ko surprendre ba congolais bango nyonso bazali na tâtonnement et bango nyonso moko ata moko te akokisi o esengeli pour na congolais. J'aime beaucoup le président Tshisekedi au pouvoir, je le soutiens d'ailleurs. Mais malheureusement, il y a des choses qu'il faut se dire. Voilà. Azana bateau bakoki ko impulser, ko incarner ce qu'il pense c'était. Yemoko le na parlement bi le projet souffre de manque de leadership na magamusos. Mais tout le bakezaka la même phrase wana o neko Kabila azanga 15 personnes. Lelo susu azali ko zubakete makambo zali ko souffrir pona ko zanga bateau. Eloko ezozanga bakonzi na ngai ya mboka ezali eloko moko. Tango zo ya mokonzi. Mi rassurer par rapport ya vision na yo moko nanu. Salela yango. Tika koyoka pe ba conseiller. Et tika ko zo nyonso. Omoni eloko ezomani Kongo ezali continent. Tango koya conseil ko biso excellence. Nde na betelo li sola Joseph Kabendenga échoué. Donc vous voyez esengeli to fédérer batu nyonso. Omoni te Kongo eza munene. Ndeko journaliste ceux qui mokonzi mboka ya koti. Alobi te ngai c'est vrai que Congo eza na makambo ebele. Nazo attaquer nanu deux secteurs. Emploi na éducation. Ngai nazo sala na emploi na éducation. Misa tote botungisanga na ntemi bale wana kaka. Ngai nanu nasa nanu emploi na éducation. Comme ça ceux qui na suki de comme sous pa ya sala ta santé na infrastructure. Ça va aller. Mais nous voulons tout prendre à la fois. On veut être dans les santé et puis na ba secteur nyonso ba conseil ba koyelo ba discours. Programme présidentiel, santé universelle, programme de développement à 145 territoires. C'est bien beau tout ça. Mais est-ce qu'il y a une coordination réelle? Mais est-ce que ndeko Tshisekedi ba Congomani basela ki na nini penza o akokaki penza ko privilégié avantage na nini par rapport avantage ezali que ba Congomani balembaki kobetama kokangama pena pasi mususu esengela ki ba vivre moi liberté moke ndeko Tshisekedi apesi yango. Est-ce que ba Congomani bandeko le lanzala te? Non, nzalezali c'est yango na lobi ke tozana ba projet idéal te. Biso tokyo kende kozala kozwa semule na Zambie tende kona ngai. Tosali bukanga lozo tokoki ko gérer ngote. Ezaki biso ba congolais. Service national yelelo. Mais un service national le mécanisme nini botia en place. Zwa na loi de comment dire de finances publiques. Budget na biso. Otala na secteur agriculture ba pesi combien? Metala ba institution. Justice ba pesi combien? Si comme bino bolingo éliminer nzala. Na pêche élevage ba pesi combien? Eza ba 0, tout ça. So comme on dit ba pays mususu tozo le bela Congo, mais to le bela pe bande ko musu libanda, ba mi développer ezali bilanga. Pe ko saka mbisi na makamususu. Biso tozo mikosa na cobalt na cuivre na ebisio o ebinde ko président Tshisekedi avaki sous mon pouvoir nous allons faire la revanche des sols sur le sous-sol. Mais revanche yango c'est-à-dire pour na ngai na yokaki tozo tika na biloko ya minerai cuivre wana et nous que biso bulu yekemi tozu bandundu tozu grand Kasai et pas na ngai tozu grand Équateur tozu Congo central tobité awa to sala bila député nyonso sala bila
zala na place na bilan ministre nyonso sana na bilan ba ko kate alors programme national tous au moins 30% nalobi bien 30% il y a budget national to tchango na agriculture tous au courage wana mais to kokemba te courage eza wana siko bino bolingi to développer bolingi ke makambo e changer mais to ko changer nde nini bozo tcha combien na agriculture na pêche élevage mpio di tozozo libanda yozo estimer que ministre tu as des fleuves ici comment tu te permets il y a ça le projet moko bidon que tu ne réfléchis pas oza na chambre froide te oza na mitu ke ko mabiloko wana te mais oké ko futa mpio di obandi ko le légal na ba mususu. Voilà, merci ndeko patient avant na ebisa yo mais non mai ko mais non mai te ya mona biso mais la mai na mukuse rapidement to comme qu'il est déjà malé mais na suka lelo ndeko matata toyoka ki balobaki na biso ete comme azalaki ex premier ministre moi ya kosambisa ezali te bazalaki na compétence wana kosambisa ete mais to moni lisu lelo après avoir co-créé parti politique na ye ou tay ko la sortie officielle nango dernièrement to moni isusu makambo ngo ezongi lisusu ke no ye azali penza na makambo kuna na bukangalozo wana ezali bongo makambo ya IGF lolengi nozali komona procédure ya justice pona ndeko matata ponyo ezali buzoba ya Congo pena bakambi ya Congo c'est-à-dire ozomona ndeko matata il a fait ses mérites projet ezali projet ambitieux na lingaki yango personnellement nazoyebisa yo te lokuta mabe na somba pesa ke moko ya projet bukangalozo na prix penza malamu olia na lia moko na somba à l'époque na kenda komeka voilà na kenda na somba na sepela na vie awa tozue là makambo ebongi mais il manquaki coordination normale pour y continuer tozongeli makambo ya justice nalobaki yango autrefois ezali pasi là encore la Cour constitutionnelle na travaillé TFC na ngai sur cette juridiction na kopesa CG la Cour constitutionnelle est-elle un ordre de juridiction, une juridiction spécialisée ou une juridiction spéciale? Ndeko na ngai na conclure pour na olobate Cour constitutionnelle ezali ya momoko anti-constitutionnel. Je défie les juristes qui pensent que non, la Cour constitutionnelle est constitutionnellement organisée. Benga ba na débat na ko lakisa ba. Balobi na mobeko Congolais nyonso azali na makoki ya koboya jugement peko matisa kosa l'appel. Yo tchekou constitutionnel na constitution lobby une juridiction qui garantit la sécurité et les droits des citoyens, on ne peut pas contredire ces jugements. Mais elle est anticonstitutionnelle. Comment elle peut sécuriser une constitution où les Congolais ont le droit d'interjeter des appels, mais chez lui, il n'y en a pas. Il y a un travail à proposer. Nous devons avoir des sections au niveau de la Cour. C'est-à-dire la chambre de première instance, la chambre de deuxième instance. Pour que ce qui est l'Okozali et le Bami Mabé, la première instance, deuxième instance est corrigée. Constitution est claire, Talakuna Okomo, article 166, 167. Premier ministre, président de la République, ce sont les seuls individus qu'on a fait exception pour juger Bango. Infraction commise avant Bakota na pouvoir. Ceux qui bakota na pouvoir, infraction les a suspendus. Mais ceux qui bakota na pouvoir, wana a commis mokonzi. Ceux qui a longue constitution et le bien. Non seulement par outrage au Parlement et consorts, on dit aussi pour les infractions des droits communs. Donc mes amis, mutu na yo munen, na fingi yo, na beti yo mbata, na yibi, na liembongo, et ça y est infraction en droit commun. Alors, pour na bato ba kambi mboka na ba niveau wana, oya ko juger bango azali ko constitutionnel. Mais bande ko ba juge ba sali jurisprudence moko diabolique, démoniaque et qui laisse les Congolais dans l'imagination inconsolable. Ndeko, Melana Numai, pour awana moni penza, téléphone abisso commis saturé. Par rapport à un message tellement ébélé, alors bandeko et là on a zali ko beta c'était loko la biso ba petit peuple zalité boy ba été pouvoir ya peuple zali mission na bino oyo to yaka penza ko toucher makambo ko mona intérêt ya intérêt ya ba politique té intérêt ya ba batu oyo lelo ba nyoko la biso té parce que depuis président Mobutu Akenda qui non lelo en tout cas na to retrouver penda esika na biso te que no biso ba kongomani to liaka malamu to zo akura malamu to melaka malamu to tambola malamu na to moni yango te alors biso ba jeune to za obligé et très obligé
ya kozwa conscience pour que mboka na biso lobby etambola na maboko na biso parce que sans biso mboka ekotambola malamu te batata na biso si balembi citoyen mboso déjà comme déjà mukolo batata na biso belé balembi déjà même ata papa na biso baati kuna sa komi mukolo balembi demain ya Congo ezali na maboka ba jeunesse pouvoir à peuple à mukona lelo ici to comme na suka butika malamu to kutani mardi jeudi na samedi mercredi vendredi pour la rediffusion. Au revoir. Pouvoir, il y a peuple. Émission, il y a Banamboka. Kibokonzi, ezali ya population. Ndenge mobekoli konzi ezali koloba na article nango 5 ET. La souveraineté nationale appartient au peuple. Politiciens, Bayimboka, Ouazana likambo ya koloba, idée ya proposer pour na mboka na Kongo ekende malamu. Émission na bino pouvoir ya peuple na Centrale Télévision. Chaque lundi na 16h10. Pe mokolo ya samedi na 16h10. Bobenga biso na numéro ezali affiché.